Hello, coucou, bonjour, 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 bonjour. Préparons-nous pour le mariage ensemble. Suivons maman Eliane Nitu. Ashley Ndombe. En tout cas, merci beaucoup. Maman Kaka ye moko susu abomi libala mwana na ye oyo abalisaki mpona intérêt. Pourquoi? Parce que eloko balukaki lokola bazwaki yango asali nini pa panzi yango lokola verre cassé. Avant tout, on a surtout na personne ba bisou ebele na ba oyo ngai na pesi ba bisou ebele na ma couturière Dina Ngolo. Mobali na pesi kinga lobi kobenga mwasi na ngai Dina Landou te pour mwasi na ngai na balaye na mairie na balaye na famille na balaye na église il faut le bakabie Dina Ngolo na liko yoko basote Dina Landou Dina Landou mama papa bolimbisi ba bisou ebele na oyo ngai ya motema Dina Ngolo na ngai basote Dina Landou Et pour ma bise, il y a eu mon grand frère Aurélien Ngolo. Hein? Bois noir, na biso. Yo mon na solo pe ba bisou belé. Ba bisou nange belé ki mbote nange belé belé. Kati se ki na London kuna e pa ya det asana. Ya det asana. Je te fais de gros bisous. Yem sa Flore band ke je l'aime trop. Ba bisou belé na Betty la patronne en direct ya London. Ba bisou belé na ma copine na moi meta de gros bisous à toi aussi. Ambrasse na ba Gladys ba ngonyo som. Ba bisou e belé e belé belé. Na bino nyo so tu ba e obolinga osani ni. Kota la maman Elie. Alors, les soleils aboyent. Eza na yebisa kabino ke yana makamusu nga mama Melia Nitu na yaka na pesi konse ya mabala ndenge na misana me yana makamusu mutu mwana bengi nga mama Elia Nitu na naposa koloba likambo na ngai oso lango mpela bato mosusu po bato mosesa nini deto pe esunga bango po bakoya na kati ya mbeba te parce que ndenge totambolaka boye toyokaka de gauche à droite mabe basali moninga pene fosa makasi mpo esani ekomela yo te. Alors mingi mingi oyo biso tobeta tokende kotya sete mingi mingi na mibasi oyo balingaka kobala mibali to bato oyo balingaka bato mpona intere bomona eske libala ya intere saka nini ememaka moto na kati ya mboka France eza na mama moko pembeni na ye na immeuble na ye esika azali kovanda abandai komona jeune fille moko azalaki wana jeune fille wana azalaki na bana na ye 4 kwa jeune fille na bana 4 mama wana banda ya poto akoka kobengisa mwana ya mobali te parce que mama ndenge ayaki poto eza na bana na ye ya basi mibale bango nde basangisaki mbongo po babengisa mama babengisi mama mama ye siko mama ndenge ayaki bana na ya basi mibale po babengisa ndeko ya mobali bazalaki na bango kuna te mabongokalkule ekutu te or mama azalaki na susi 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 akosala nini kobengisa mwana na ye ya mobali tango mama yaki naso bengisa mwana ya mobali boyebi kia mama soko asa ye asa koli mona bo mama ngo mpe aba mama baja mosket ba mama baningana ningana ningana wana ba mama aza mama me neti neti te azolinga kibo mama ekoti me aboyi yango azolinga ngo tazopikle ka mama ngo oyo ba mama bongo nde bazalaka ti bazalaka mwana yo kasinga nde na taba yo kasinga ngoma mokolo ndaka posa miliki te bome ba mama nati ngoma mokolo apa na posa komela miliki te bazalaka ba mama moko ya ndengo ba mama aza ba mama o ba balemba mate ba mama moko buja kuja ba ningana ningana wana mama na imeble baza kovanda na bana na na mwana ne moko ya mwasi ya parmi ba ne ba ne mibale ya basi aza kovanda mwana ne moko ya mwasi wana abanda komona jeune fille moko jeune femme ala bana na 4 lokola kina bana 4 aboti pe na mwa mibali bana 4 nombre ya bana nombre pe ya batata sikoyo lokola zaki na posa ya mwana ya mobali aya abandi kosala cop na mwana na mwasi
ndako na bango yoko bima lisusu yena mwana wana mwana na epa eza ko vanda mama ba déménager ba ki me ningi ba kende ki eska ba kende ki wana ye motema netika na ki wapi epa ya mwana mwasi yona likola ko solo la mwana mwasi so bazo swana ya mama aza ki soko alongwe pa na mwana na ye ake pa ya fi wana bazo solo la donc fi wana komone Agnes omona ke pa Agnes bazo solo na Agnes Agnes aza koyebisa mama mama nga vumundi yona na chance mibali te mama bana 4 o oh, na buti ba mwana mibali misatu mama na nga metala nga ka boye vraiment mibali yango monaka oboti kaka ayakei mibali yango ayakei kaka ndenge wana mama nabiye yo solo wana ah mama koyebi mpe ah mama mibali yango mpe kaka pasi me okoki nope kaka koza mobali ya mama okoza mpe mobali mpe abali nope kaka bie mama naza nanu na 38 ans naza vraiment na posa libala na ekolinga te na vandaka abone na vandi no na vraiment na posa mpenza saa nini naza vraiment na mobali naza vraiment kaka mwasi na kati ya ndako ya libala naza vraiment na posa wana mama posa na ngeza teke na bota kaba na boye ba papa ba kenda donc Agnes akomi ko se confier pa mama Marie Jeanne ndenga Agnes ko se confier pa mama Marie Jeanne mama Marie Jeanne atala bi ah Agnes na posa mobali ko Agnes na posa mobali nga lokwa na mwana nga Kongo fonda sala ka match ah mwana nga sa nini mwana nga aya mama komi ko so na Agnes komi ko sa comprendre ba point faible nyoso bo bika mama mukolo a comprendre deja ba point faible nyoso tu ya Agnes alors Mama tuni Agnes, Agnes, nungo za bo, zaka peza la posa, oui, bon, siko, o zaka na mkanda nini, mama, Agnes abi, mama nga la li falansa, nini na za awa, o zaka fwala, mama nga la za fwala, paske, mwa na nga li bosota, wana bota kiye, na bota kiye kolo na yaza, ki fwala do na sima, mwa na nga pe na sekini na zwa ki, tika bo, bako mi katre bo, mama nga la za na nga fwala deja, ah, ok, d'accord, mama isali nini, nini se bloka kati ya libumu, mama sali kop na mwa nena kisha sati, Mama seli kop na mwana kishasa ABC deja mwana ya solo na ye ya na mwana mwasi mungo awa boye bukani ya bete minu li solo me antuka fana chepe na kontek kibosa ni bo lingana yo ya koto tango ya koto makamzu total ango sima paske mwana ye wana garso na ye abote kipeka mwana mwako deja kuna na kini abandi kwa ibise uto mwani nga za mwana na nga mwako mwana nga na vrema antuka soki ya ye na ye ya kukina yoko bala yotu sabo inabu mama ya solo wana ok pisa nga kontakt na ye Agnès a sali maman Marie Jeanne confiance maman est passé en contact maman Marie Jeanne a passé contact c'est moi là il y a mon quoi ben il m'a mis comme un WhatsApp il est pas tellement il est bien bongo c'est ma beauté zaki nango babandi ko solo babandi ko solo babandi ko solo la abandi ba démarche abandi ba démarche abandi ba démarche alors bi merci ko ninge za boye ne to sa sa ba démarche boye maman nga mwana ki kini za te parce que ngai bana mwana ki chasse za te pona bana maman habite okoke na yo nga tiko sali na otika la kotaye la yo bana Mama ya solo ntiko daba bi oui ngana tuzoka mama zota la intérêt ya mwana na ye mama zota la intérêt ya mwana ye anya sa hésiter kité anya sa préféré atike la mama wala bana po ya ki makamba ngona komwa ke sa nini ake ne kobala mobali viki azana ni falansa na ye po efasite mobali sa nini mobali aya bande ko anya sa simba kanzela kicha sa te ake ya tiki bana ake ya kutena mobali deja zo mona basemeki mama ya mobali esala ki bien Agnès a kouté na mobile, a mis mobile na ambassade. Basa nini, baba alani. Agnès a sali na Kinshasa un mois. A tiki ba na 4 na mbou a mama. O ya komi deja ka mama bokilo. Ye mou a mi bali na ye men. To bengi ka mama bokilo. Paske a mi bala ki ye moko. Biye ya ye moko. Ba demarche ya ye moko. Makamu soto ya ye moko. Donc a mi sali ni a mi bali ye moko. Tango basa ni makamu mbali ya kate. Agnès a zongi na ye poto. Tango mbali a zongi poto. Ba tika ka na bolingo ya ba WhatsApp. Nenge za la kaka. Bo ka makamu. Mikola lelo ka nenge eleke laka. Ale. Mbali a tika li. Kuna ta mbali a tika li. Muke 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 muke. Mbali a ya kate. Ba chile viza na ye. Mbali a simi nzela. A ye. Mbali tango a ye. Akuti Agnès a zana bana 4. Mwana Agnès ya li boso. A zana 17 ans. Après ba yekola na mo ba yekare za vika bota na mbali mota bota na mbali misatu ayekola misa ba na yel bosa za 17 ans mususu ba age kaka na tuna pesa ba age ba na temel ba singa mo ala ye moko aza na 38 ans mo na bosa za na 17 ans mobali tango ye akoti na ndaku ya Agnes ba komi ko vanda Agnes mobali mobali tango yo longo mobali na Congo yene au bali mobali ya ko bina batoli ko bala mobali na Kinshasa bo bando mona ya model na model bo ko mona makambo mingi ba benga ngapo na basolo na bango tala busola bi obala mobali na biana bitana makambo na hote na lingi na ngate o mona mona interesa na ngate parce que bo so na mino ka na hele te anya sa bali mobali
baina mobali na ndako mobali pe aye na visa na yende mobali aye na visa mbala moko tanga komi ba dekone ba orienté ke ninge za boza deja na visa eza deja mukanda we deja na mukanda na une année wana mukanda na ulika boza asko fosa la formation o ba na musala. OK, formation ba na musala R. Donc tu na zo bisa bino boye ba ngo deja ke mama Marie Jeanne na mo abasi ba déménager ki Agnès a tiré na ville mususu ba ngo ba ke na province mobali a tiré na Agnès na kati ya ndako baya mutu akoma koorienté ye baya o babengisaki ye te mama abengisi na ndenge akop asaleli mwana ekop baya babengisaki ye te me bango nde bakoma koorienté fo sala boye fo sala bo sala boye ah mobali abandi asali pe mwa formation na ye mobali pa zu musala abandi kosala mobali nde abandi kosala musala so azwi salaire na ye kikokoto abandi kobomba salaire abandi kobomba salaire Agnès lokola azalaki telma bolingo kotula abali mobali oyebi moto abali mobali alengela mobali mingi aso abali mobali bandi kolengela bandi kolengela bandi kolengela azo lengela lengela mobali tout ça boy na boy or mobali dès le départ so ko lakisi mobali ke nazo suma bolingo na mbongo nde ko yeba ko baby si ako charger sous tes parce que obandi ko somme déjà na mbongo ko tikala kana na mayele wana ndingo bandi ko se pas changer sa passe mobali asala ka kisangala na ye mobali asala kisangala nzoka pe mobali kuna atika ki fio babote kine mwana asala ke promesse ke nga malgré na okene na libala akop nga na osa nini na kozonga na ya kobala yo a Yesu sikwa kumiko vanda pe ah na mobali mi ninge nini yango yo tozo vanda na yo a Yesu abi mwani kole leka ki mwa mingi abi ah mobali kwa osala mi nga pe mikolo osa nini na pe manano mobali abandi yo ki musa te pona bi ah nga na sali pe mingi ona mwani kena pe ma yo pe mikolo osa nano mwa musala eh mobali alobi te yo fuke musala il faut que musala moni ngai na za famille moko ya pasi il faut na sunga bande kuna tiki na afrique ya bi ah papa banda oya o sala ka no le côté o bi misa ka mbongo te ka sala ka nyonso na pe manano ata 2 mois yo pe o survenir na ba besoin ya ndako mo ba bi non na banda ko sumba bloka ko ya bi mama mo ba le ko sumba ta li paté ata li po ya pamba lingite Mko ni mwosa kinyi mwote na mi balinga na Tanzania. Na saa ni bana kwa kukufa nzate. Na suma bloku pasike na zana bana. Mama kuna abandiko pelisi la Agnes Munoko. Lukua mama yeba kiki za kop na ye. Ni mwana yika wazo mkanda. Amo deja mwosa na bana 4. Mwana kwa bana mwosa na bana 4 te. Mama sala kia onka kop. Na mwosa kwa mamu bakasu mka sala yika kop. Mama bandi. Me yon nenge nini. Oliko sala te. Muninga zo sala paske atiki fabi kuna ifa ede bango. Oliko sala sute pone bi. Hey, mama. Na kosa nye sutunga na sali. Bambo nye sutunga na bimisi tusa. Mama yipe aoke musala. De tune faso asaka te loko te. Eh hey, ofigi mwana. Mwabili mwana nga sake loko te. Apesa mwana. Abi mama pesa mwana kule. Tata basket apamba asume la mwana. Bana nangate. Ata chokola ya pamba. Ki abima ki boya ta na chocolat pe sa tabana mama sala kangote mama lobi eh so komo finga mwana nga komo lo mwana nga se boko makasi mama a comploté na nani na mwana mobali mwana mobali ba komi soki bazo swana bazo swana soko moni mobali a pesa la ko rapport na ba parents na ye ba mobali wana linga kaote parce que mobali a linga mwasi a protéger ka mwasi a bomba ka mwasi soki aza mobali aza ko pesa famille na rapport nyonso ko leka na ndako a pesa rapport nyonso ko leka na ndako yeba ki mobali wana a lingi yote yango zeke ndeko tanda olo kola mbisi po makamosa ni un jour makabwe beba po a ko défendre yote po ye mo mutakenda ko etaleyo eh mama a komi na incompréhension na Agnès. Elle se commet. Maman commet l'incompréhension. Comme si on a béni maman, maman commet froide. Si on a béni grand, c'est ce qu'elle vend à commet froide. Bah, comme on soit dans la monde, on est dans la monde, on est dans la monde, on est dans la monde. On est dans la monde, on est dans la monde. On est dans la monde, on est dans la monde. On est dans la monde, on est dans la monde. Ndenge na za mobali bo ndenge nini mbongo ebunga parce que place mbongo za mobali kamuta e ayiba e combien 1000 euros s'il vous plaît 1000 mobali ayibi mwasi mwasi avandi sa bindeko mais na kina mbongo na nga awa 1000 euros mbongo ngona zo mbongo te na luki partout na mouni te me place na chiki mbongo ngo okanyinga moibi mobali afungula telefone abenga mama mama yuka ndeba zo swana
okanyi na moyibi yo monga naza moyibi lokolo bengisa kingai na komi esclave na yo esi nga naza moyibi boye na boye kutu mkolo abandi kutu mkono alobaki yo mama mutazo pesa nga mtu makasi abandi ko rappeler mwasi makambu mwasi alobaka mwasi na kosona mwasi abi alomba kuna eloko nini nga pe mama na bino mtu yako chenga pe na ba merde oyo za moyibi ko bongo mbongo na nga eke wapi mama abino akoma ka asuki boye puta mama na yo mtu yaka awa kosenga senga na yebaki yo nga yebaki yo te mama na mtu yako senga la apu na balanzo kando yebi wele na ba intérêt parce que ba comportement na yo moi Agnès pe munoko finga ma bo kilo ya discussion wana finga pe c'est mec nzoka ndete ngaza ko loba baza ko swana mobale a cheki téléphone pour lele ti Agnès za ko pelisa munoko za ko loba mama bo kilo zo yoka moi si pas zoka nzoka ne so tu wana mama bo kilo muta pousa ki asa ndengo na po aluka ndenga ko lumwa maboko ya Agnès de toutes les façons. Le ko salinga pe bona ya bisio na yo na mama na ngala mama na pe po na ya bi eh yo ke ba ngala mama na ngala po na mena kupona mama na kupona yo te ah o po fe donc ndenga mama bina sele ko ko ngala meme na poto na komi mutu pamba anyesa lebi mama o nde ko swana eh ayo ta o tala ka po e telephone a comprendre le bien telephone za po lele ato telephone allo yo ka mama mama na yo mama bandiko finga yes yo sakana na ngai yo itula ya moso kutaba na 4 o bose na bandi ko lelo ka mobali nga na salisio na pesi mwana nga yo na bana no 4 o bose ya ngonde ko ato za na pasi mutu so tu ba yebisa kel kambute mutu so tu ba yebisa ke pasi mutu ko yebisa mutu so tu pasi na yo te kuka sente so yebisa mutu pasi na yo nde mutu na ko ke lo mato ko lo ke solution te il faut ko yeba ko bomba makamu na mutima makamu so ba te makamu nyonso balobaka te loba ndambu bomba namu mama na bandiko bimisa yango mibali batika yo yango yo mwa mwasi mwa 38 ans obotina mibali 4 tala ndumba oyo akokavana na mobali te yo kanisa kini yo kanisa ki mwana na ngande yako vandela yo na bana 4 so bota eh mwa na bi mama je ne pas reconnu mama bokilo oyo Marie Jeanne na reconnaître ete mama mama tokati telefone wana na bengi camarade ya mobile nanga na MC s'il te plaît soko kokoya camarade ya mobile ya vandisi a expliqué ye talanga problème liki awa boye problème liki awa bo problème liki awa boye ndi camarade bi ah master ninge nini yope zozo swana o na benga ki mama parce que allo baka makamona mingi o na benga ki mama mama mwasa ni ayo kabite ndi ko ba protéger ka mwasi o se le ko mwesa la kate na kosona bo mwasa mbali maloba mabe ko bi mabe fo protéger mon sina yo obi ke loko sele za mabe baka so sele bien te ce n'est pas bien ce que tu as fait nzo kande za ki posa na ye aki na posa longo api e pa mwasa kende soko mono zo swana na mobali aza ko pousser maloba mwasa zo lo bazo pousser po yo kende na faute ah fo ko sala très attention na kosona na ba telephone na lelo fo ko sala très attention tango bazo sona ya fungula ki telephone hein? Po ba bande ko ne ba sani mama nena ya na e ba yoka ezala ki kop na bango alali mukolo moko garçon alali mukolo na butu wana balali alobisa so mwa cité asali une semaine alobisa so mwa cité na ndako mwa sa komi ko bondela e ko tulo ko tula oye mwa sa mobali yo moko muto bali na mbongo na yo yo moko muto futele biaya yo muto sumele jine ya disquared yo muto sumele chemise ya bien yo muto leso latisi o sombi voiture mobali azo mema me mobali azo mateo ka zo saka ne so ka pona ponza ka bilingenge linge li kaka bilingenge linge li ya mwezo sala ka batu boy ya mwezo saka a 38 ans 38 ans 38 ans, tu mon arabe à la miquette. On a 38 ans, mon en moins. Ok. Bandeko. Moi, la moi, si. Abi, une semaine, maman. Allez, à la soute. N'a comment qu'on bonde la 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 na ko so la bengi mama ya mbakate na benga grand sœur ya mbakate na benga grand sœur mususu ya baba onyo so benga so na telephone te mama ba ya mbakate ta na bengi ba ya mbakate mama, une semaine après, jour moko, mama, une semaine s'il te plaît. Hein? Mama na bima kaka boye na ke musala. Na musala so na ke na benga ndako. Na une semaine na pe ayamanga so na telephone tene na kalibanda, lo baka so na zongi to kuteni na ye. Mama, na uta musala na zonga boye. Bana bazaki te bana bakendaki class. Bana bakendaki class, bana tango bazongi. Bafungoli ndaku bazana fungola parce que mon a 17 ans ana clé
a fumoli na ye porte bien moi na koti azeli er roso baleki na aki azupe baleki na ye mama vandi mwana na papa mama musala abengi ça va papa zali o te papa zate ok abi bon na obenga na peut-être quoi le bisanga soute na obenga te nzoko basele ke deja coup d'état mwana mwasa uti musala abi mama na zonga ki 20h nazo na 20h bwana kuta mobile na ndako azate na tuni bana papa aza wapi babi bana to yeki to moni papa te papa azate eh papa azate abi mama mote meselinga gigi na kibimba na fungola placard vide. Placard vide, maman. Attache chaussette à ta sapato. Nous avons un simana wana. Ba valise pe. Ate valise zana wana. Valise pe vide. Placard vide, valise. A kanga bilo kone maman siman zela kenda. Eh! Naki maman on a boite aux lettres. Nakuta, fungo la nda kwa tkelinga na boite. Maman. Maman Elianito. Maman Elianito na zwili boma. Gabi bande commercial inga boi mobali yo. Maman n'a benga boko yamba. Téléphone peut être sonné ko. Téléphone n'a zo sonazo yamba. Te zo sonazo yamba te. Na yeko zwa. Kart ni numéro moko lobi na wana tongo. Na zwi li ka numéro mwa sika. Kwa yebi te na benga bo yambi. Tango yo kifwa na ngabi. Oh. Mi yo zubi nga na numéro moko na wana yamba. Te lo ni nga zubi. Ozo fosso zubi nga nga pokwa. Maman nenga longwa ki wana. Province. E pa yaba parana ye. Ake pa maman nena ya ana ye. Tango komi kuna. Bazo fanda nena zo benga wana azo la kisaba wanke na zo benga numero na gazo linga koyambate numero na lika enregistrant un peu soki na benga linga koyambate mama nena zo bakili bali kabwani mama bokilo abenga na telefone abili kambo nini etula oyo boni kotungisa mwana ngako mibali mine baboti sio bana soki mibali misato baboti sio bana batiki yo na mwana na nga pe boboti te eloko nini kokangamela mwana ya mutu boye kotula na bino basi abi mama na munoko moko Marie-Jeanne kotula na bino ngo poto eza te boye eh mama tangu to solola kina yo na yebi soke mwana na nga soka zaki na mwana bo mwana na butama kina nzete mwasi wana baboti si ye muta boti mwasi wana mutaliboso akobala mwasi na mama boni ko mama bongo fani na po mama ya solola bia kanga munoko boni eloko nini yo koloba basi baboti na mibali kidi kile bebe baboti sio wana batiki bongo mwana ngaza mutali boso tende ko sala nini abi mamelian tala niveau yo na baika na yebisa yo mama ba ona bazu maele te basa maele na dépenser pona mwana mobali wana mama nene kene kishasa na futi bien na keto kuta nini mama ara sana kishasa mama na tinda kabilamba na tinda ka basapatu na j'ai beaucoup investi na nzoto na ye mama. Merci nga, merci ba pesa na mbwa. Pona nini mama bokilo asalaki ay asalaki ayaki pembeni nanga asalinga kikamada mama mkolo na jeune fille na jeune femme to sali kikamarade na pesi masolo ya vi nanga ndazoki nzela ya kokota yango wana soko muni mama moko boye. Na tika ba nanga na kishase aza kolinga kochola litoi bobozo kama yele. Bozo kama yele te pona nini? Bozo kama yele bozo mwona boti kapima kwa mwako bala mibali mwase ya bala kamubali te mama mwase ya bala kamubali te mwobali nda bala kamwasi buni boko mina sistema kubala kamibali boye batu mingo zaka obala mubali mubala wazo nyokola obala mubali mubala wazo nyokola obala mubali mubala wazo nyokola akwa bon botika po mwobali apeso valeur mwobali ye mwoko fakende musala atoki mutoki amoni pasa bimisi mbongo abaliyo abaliyo wane mwabike mwasi na ngana bala ye me mobali u bo sofa nena kata nda kwa abike yo bala ye ye baka linga ko amwatia azo lando na ba intere abike yo pesa ke mbongo yo sombele voiture yo muto cha carburant yo muto somba kabilamba yo muto sala ka nyoso zo pesa pe mama na famila bandeko nyoso tu yo moko zo sala mobali ya ndenge wana yo moko mwasi poza lezi tongo vanda mobali ya bongo za lezi mama. Sambela nzambe, senga nzambe apesa yo nimero ya chaussure na yo. Soko mwiko so boti bana mbali bisa tumine. Senga ka nzambe, kaka nzambe akopesa mobali ya kondimona bana na yo. O ya kobala yo na bana na yo. No yo kende kobala mobali. Botika ba sistema kobala mibali za biente. Linga babala yo nenge babala ya be ya Zakari. Eh, nige papa Zakari bimisa munga bali ya beye, lingali bali za bongo. Babiso ba mama Elia nitu boye. Babimisi pian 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 pian, babali yo, badina landu. Babimisi pian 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 pian, babali yo.
Collé, cimenté jusqu'à la gare. Le bas, oh, l'inan, on a tenu à moi, c'est le bal. On s'appelle, hé, papa, Naza marié. Na fierté, zo sala bien. Bino boutique, ma rambo, koubala, kami bal. Boutique, koubala, mi bal. Parce que mi bal, on bozo bala, bango, basaka, kou décevoir, bino. Soit, aïe, kou, kama, mkana, nae, soit, azan, e perdement, nae, place, azaki, ba, bingani, aïe, koti, li bal, e pa, na yo, ou bandi, kou, lingue, la ye, ou bandi, kou, soumele, ba, whisky, ou bandi, kou, soumele, bla, mana, ba, sapato, ou bandi, kou, soumele, bi, kotia, moulaye, zo, kaya, so, kou, mouni, mou, bala, pesa, kou, le kote, asa, rayou, mto, pesa, ranyoso, ye, ba, kalinyo, na, profi. So, kou, mouni, mou, bala, pa, zalaki, ba, bingani, a, kota, nandako, li bal, aïe, kou, kota, libale pa na yo aye na profit botika kolinga bato ya ndenge wana linga mobali azala kende kovanda na adrese ya mobali kobala mobali te eza mabe kobala mobali te eza mabe kobala mobali te po lobi ya kosala mabe tika kende kosufrir aluka mbongo abala yo mpo na lelo tosuki wana o aza mate akoyoka ayoka o pa kosepela te akolobake o kaka yo moto akoyeba ngai apesaka conseil parce que bakud filo tozozo ngo tro mingi kaka kele nabengisa ye na poto kaka ke ngai munasomela ye voiture ngai munafutaka ndako me ozosala makambo wana nyonso ozomaka ke mobali azotrompe azokende kote motema nasenka alingi yo te bolingo mpe baforsaa te bolingo mpe azaka na makasi te baforsaa bolingo te eza mpe se le coeur lamour bolingo fo ezala aller retour c'est le quoi poumon et je tiens la camaille tiens la camakila et je tiens la camakila et je tiens comme c'est ça l'amour au linginga na lingi yo to lingani il faut mon bali alinga yo yo po lingaye mais oh yo yo mon ko lingi mon bali yo mon ko somme la kaye ba gasoil yo mon ko somme la kaye ba whisky yo mon ko somme la kaye bilama mais ce ça mais c'est ni bon maman et si lio soko so meseni ko obali ya liboso mobali ya liboso ake okobala ya mibale ya kokende okobala ya misato ekokomelao abitude ta mosusu asinga ya famille lokosa nini okata yango na losambo mpo na lelo tosuki pena kanda nalobaka ke Dieu vous bénisse, God bless you, mungu abariki tata nzambika losakomo na nzamba nibeshangeli bana betu bons babai.